RMS News, Sokoling Hollanda, information, il y a Bosolo. Babi et Tozaka na chaîne Moko, chaîne où ils ont l'accès à l'information bien, Sokolingo tala ba clip bien. RMS c'est Ali chaîne ya ba champion. S'abonner à RMS News. Émission bien, Tozaka na RMS News TV. S'abonner à RMS News. Nenge ba champion ba zombie de Kibambi bazaka tikati ne sika. Donc tous les champions penza photo les kana RMS TV awa bilenga lola. Que Dieu vous bénisse. Bolanda bo s'abonner massivement, s'abonner. Bon mona mama kitoko linga mona ba clip bien ya ser clair sur sali ya album obra de Deus kende kuna na RMS News TV. Eza penza chaîne ya ba champion. Nyona kikongo to lo baka beno bakulu. Lolota wo. Eza chaîne ya ba champion. Na leli chaîne au fort chaîne mo bimsara ba boga bimsara ba belle chérie dans so za belle chérie ya la chaîne no za boga ya la chaîne o sepela donc aba bataya ka muto benzo bimi clairement kitoko to na leli TV awa bilenga lola. Que Dieu vous bénisse. Shalom peuple de Dieu, de partout vous êtes branchés, scotchés, connectés sur notre chaîne RMS News TV. La quatrième émission la biso attend de la vérité, émission Oyose Azari Abapo Mazole la grave danger. La quatrième émission Oyo Amozo Pesa Makamwa Masolo ya malamu ya kitoko makasi. Et puis très moussous donc chapitre moussous la quatrième émission Oyo Lelo tozana notre frère Nelito Lemba. Lembi plutôt Lembi Mbala donc azama Chara ya mutupe na linga en Angola Fonso Kerido Mbala vraiment donc les Chara na yambia na kati ya plateau na biso to me kolobela sur carrière na ye puis nzembo moko asali ya coronavirus donc ezalo kwa nzembo moko ibibi mana temps na moment opportun au moment certes réel oyo bisika wapi mokili mombama ezana ba pleurs ezolela na ba pasi na mitema na bisika nyonso na mokili po ekangi vraiment activité à battre belé mais quand même naie awa na kati ya plateau na biso to komeka o développer pour ba na nzambe bisika nos ba bazali ba Hollanda biso ba éclaircissement alors tozana na plateau na biso. Wow, shalom peuple de Dieu na pesibino nyonso mbote na kombo na Yesu. C'est votre humble serviteur Nelito Lembi Mbala oyo na ye oyo to mosusu talanga parti à YouTube to mosusu talanga la banzela ya ba concert nanga ezanga frère na bino Nelito Lembi Mbala et na ye bisayo na après-midi na lelo. Je pense que au Rolanda émission oyo na ye na peso maloba moko ya espoir na ye bisayo que malgré tozole kana temps moko eza difficile ya maladie oyo simbi monde maladie simbi mabote belé simbi ba continent nyonso na ye bisayo ko perdre liki na yo te tant que moi na nzambe zala na kondima parce que bibelobi atambonge to mi pepeye mwana na nzambe ko banga te parce que talela mutu oyo azopesa yo bomo talela mutu oyo abenga yo talela mutu oyo akreya yo comme David a dit je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra les secours alobi lobi ko uta na sete lobi ko uta na likolo pa moto asala likolo pe na sende maloba na ko yebisa yo na après-midi na lelo. Merci beaucoup frère Nelly tout vraiment le quoi bato baza déjà quand même déjà na esengo po maloba eli kia au kotikat na bango et puis si bango déjà posé à kolanda biso makasi mais frère Nelly tout et belé quand même ba mituna ka frère Nelly tout elongio to mona ngo elongio ma finalement frère Nelly tout abimeli wapi bisika wapi frère Nelly tout awuti po azala lelo frère Nelly tout otozo mona azomba na bandimbo na musique vraiment angolaise bi ya chrétienne frère Nelly tout awuti wapi. Ouais frère Nelly tout azali moi na nzambe frère Nelly tout azali serviteur de Dieu na wuti na église na Kisasa na église nanga ya armée de vainqueurs et pas pasteur nangai Eric Ngunza tant na yé na mboka na biso ya Angola na travailler na église ya Mipek et pas pasteur nanga Maki Makiese kuna ndesika ki ko banda carrière solo nangai et na lancé premier album nangai na année 2011 où ils ont un titre ya Nzambe ya bana makango bato bayebi yango etekama donc sur côté na YouTube obetika ka Nelito Lembi Mbala eza déjà na bato yo baza basabona na compte ya YouTube nanga bayebi musala nanga na banda lancement nanga liboso na année 2011 bisika na bandela musala nangai na mboka na biso ya Angola. Mais quand même ngape na katarga ya curiosité ngope balbara curiosité ka ibomaka et binabi ke ya watu kufate pour moi toza la kati ya masolo alors na album bimisa ki ya Nzambe bana makango elingi kolobani
ouais na nzambe ya bana makangu eza nzembo moko bibelobi l'inspiration c'est le monde de Dieu ceux qui n'élitent le bayimba la qui n'élitent au peuple nzambe bénéficier quelque chose de c'est une inspiration au nzamba sepela qui apese pananga na yemba nzamba bana makangu et pourquoi na yemba nzamba bana makangu na yemba nzamba bana makangu pona kotalisa bato ezala mutu mususu lelo aza komimona comme si aza abandonné na société aza abandonné na famille na yaki pona pesa susu bato espoir wana et na lobi nzamba bana makangu na ke na volé na betali solo mingi ya Ismaël o azalaki mwana ya makangu epa ya mama Aga azalaki servante so bande ko sala na ndako ya Abraham azalaki servante o azalaki ko servir Sarah et comme qui na moment moko mwana mwasi wana Sarah azalaki na problème akobota et Abraham aye kozwa Agar servante na ye baye ko bima na ye tant que mwasi na mobali Agar ko koma na zemi et tango Agar komi na zemi aye ko bota akoma ki na sujet ya monkeri po se monkaka na mbanda na ye o azalaki comme madame na ye Sarah akoma ko se monke mingi na ye et na loi e yaki ko pesa ma Abraham une fois bimisa Agar abima libanda mboka baye ko benga na mwana mwasi wana et tango abimi libanda ya mboka mwana yoki posa komela mai na désert na mabele ko kauka mama wana na motema ki bo mama na pasi wana lobi Seigneur na bona mona liwa mwana ngara misu et na misu abiso bato tokoki koloba non nzambe falaki azala nzambe ya Isaac parce que Ismaël azalaki mwana makangu azalaki mwana babenganaki et nzambe lokola za nzambe misu ya nzambe ndenge mona ke ndenge misu abiso bato mona kate nzambe lokola za nzambe moko ya miséricorde aye kobimisa mai na désert mwana wana ya makangu ameli aye kozonga lisusu na bomoi nazolobela lisolo ya ba Jefté bato bazalaki abandonné babenganaki balobi aza mwana makangu soka le bavanda na biso ko bénéficier un héritage ya papa na biso mais nzambe lokola za nzambe asali circonstance moko ekoma na ko bengana babengani bitumbe ko ya na mboka babimisaki ba elombe ya mboka babimisaki bato makasi ya mboka bango nyonso moto okoki kosala intervention mpona libota wana azalaki te mais bake kozwa mwana makangu wana na suka ya mboka aye abundi mpona mboka wana seke parla nalingaki naloba kose minimize te komimona pamba te komimona te ke lokola société tiki yo wow mama lora ayembi nzembo moko alobi mosala kulusu epesinga ntina soki ezalaki mpona kelasi babiso tokotelema te toloba peut-être tokoma na lovanium te mais eloko ezomema biso lelo totelema na loba eza po mosala kolosu nde na ye nayebisa yo mpe na format bato na loyembo wana kose néglige te kose laisser faire te nzambo ya benga yo nzambo ya permeta kobima ozala mwana makango ayebaki pourquoi atiaki obimela na kanali wana seke na nsima na yo to na nzela na yo eza na mabota ebele kopambwama po mwana makango passe à l'intervention. Amen. Mais oko sunga biso na bike ya biso tozaki na occasion na teto yo kanzembo wana oko sunga biso yembeli biso moi extrêmement mukeka po sunga biso peto yo kaka même na batanwa na baninga bandeko balandaki yango pa yo kande biso to yo kalelo. Wow. Bobo yangate nazali leki na bino bobo kangate nazali mwana papa na bino na bino se makila moko ekoki koyela yo ndeko kobanga te lokola Jefté baboyaki ye babenga ye mwana makangu babenga ye mwana mwasi ya ndumba tango bitumbe yaki bakendeki koluka ye mwana ya makango yo po abundela bango avaye abundela bango atunaki na bango boko pesa nanga nini ye bachangeaki langage toko pesa na yo bokonzi likambo ya kokamwa na place azwa bomengo ya papa azwi nde bomengo ya mboka. Amen, merci beaucoup frère Nelutu. Mais frère Nelutu, yo m'opposa moi la makango amso abota on libanda nde oh inspiration na nzamba pesa yo. Oui. Naza mwana na botami na deuxième bureau nalobaki eloko yo tu sais po moto azwa opportunité ya kobeta lisolo ki ndumba bien c'est qu'il faut leka na chemin wana. Moi je pense que Marie Magdala so baye batie awa akobeta la biso lisolo
ya kindumba na ye tina ikomaki na po bani ba lapide na mabanga po abimaki na mobali ya moto na kokoka ko beta lisolo ya bana makangu bien te soki ngamoko na zana ba blessure wana te. Et c'est pour cela c'est un album oyo lelo peut-être et permettre yo lukanga parce que c'est l'album moko oyo etekama c'est l'album moko et ça l'espoir partout na beta album wana partout na teka album wana et lelo soki naza nelito o lelo bato bazotalanga na télévision bazobimisanga na ba journal nazo tambola un peu partout et ça pour album wana donc on se donne ce qu'on a pasi na ngande fona pesa yo soki na bunda te na leka na nzela moko eza douleur te donc il y a PSOP qui moi na bien zate. Merci beaucoup Panelut. On m'a fait Panelut mais dans sentir quand même na oyemba na moi qui sait alors bon pour na bi oyemba rapper c'est alors bon mingi mais ce ko ba to vitu na mande nini c'est frère Nelut ah mon bali malela na mongonga moi sinde. Ouais. Sœur Lombo, j'aime beaucoup la Sœur Lombo. Waouh. Aza servante moko nazanga maluba. Dès notre kolobanayo, on se donne ce qu'on a. Moi j'aime beaucoup bateau bayembaka na molimo na âme bateau ba pesaka oazo pesanga iloko moko ko za la mai na mela po pesanga kimia et c'est pour cela na lingaka pourquoi ba composition na ezaka ba composition ya assurance muto azala ki abati muto azala ki akolela soka yoki nzembo ya Sœur Lombongo vraiment azwaka moi pe et na mongongo oui bato ebele balobaka bongo balobi frère Nelito so azoyemba Sœur Lombongo waouh c'est bien aza moyembi moko ya pamba te c'est kaza ne lokwa nzambe puis aza na voix tango lobi nga nazoyemba lokwa Sœur Lombongo c'est kaza chanteuse moko makasi et différence c'est ça que aza moi singa na mobile mais quand je chante il y a beaucoup de gens bazolobaka ils chantent comme la Sœur Lombongo et ezaka coïncidence à mongongo mais nalingaka âme wana ya pesa kabiso et des fois ngata on azokola bato bazobinga nga Mumbaya soki na yo yemba bazo balanga ke Charles Mumbaya et des fois na zo na yemba so babinanga yemba lokola Lurundi ya sud-africain ba balanga oyemba lokola Rebecca Malope donc toza un peu classe moko na bavona na biso tele mes amis nene ouais yango bato balobaka ke na yemba lokola Sœur Lombongo ouais mais na yo moko inspiration vraiment quand tu chantes mimo na lokola yemba lokola nani. Non, nanga moko ta na yembaka na se senta que je chante comme frère Nelito Lembe. Lokola na lingaka nde lors la foi vient de ce qu'on attend. Et loko so yo kango mingi e kotayo. Et ça que soki na sepelaka na mate ya pasteur na ngate ya mingi et tant que naza moi na oka ke trop. Oui, c'est vrai ton na yoka to na loba na bandolo baloko papa wana. Et comme na yoka ka Sœur Lombongo pe moi mingi et c'est pour cela na raso na za ko yemba na bato ba sepelaka na lor babi que frère Nelito chante comme la Sœur Lombongo. Mais ici comme elle a bino beaucoup tana bosolola Plusieurs fois. Bosala pe badio. Ouais, ce qui nzamba sungi to sala musala moko vraiment na ye. Mais kokuta na bino ezaki facile lo ezaki nango quelque chose et les cas n'ont qu'un normal. Mutu faut approcher pour yebaye. To kutana na ye na concert moko premier raconte na nga na ye za na concert to betana Skoker, ezalaki a frère Guy Disteno, Lombongo azalaki comme invité et ngai pe nazaki comme invité. Na tant to vandi na salle, servante soit na côté. Tozala ba Sœur Laure, ba Sœur Jolie Makanda, ba Irma Sophie, ba Guy, ba Dodo, presque c'est concert ya frère Dodo et Guy Disteno plutôt. Na brésilien moraimba unemego fujira na yipazaki convidado. Tant Sœur Laure mbango côté frère Dodo Miranda ye ayebisi lor mbongo alobi waouh lor ozalaka soko oza te na lwanda na raso nazoyoka Nelito alongola nga mposa na yo Irma Sophie akoti alobi eza mama na coïncidence bovandi pene sika moko mpo tovanda Sœur Lor avandi awo nga na vandi awo Dodo alobi soki naoyoka Nelito lor nayokaka yo toyambani nazwi kutu na CD na nga napesi eloko amarkanga producteur oyo abengisaka ye azaka na lubangu tabuta mfumu lor mbongo to producteur wana koti to bando sola na ye producteur bando déplacer ayebisinga lobi bo eskizenga pona terme bino ba mise bozaka na ngola na mona bino comme si boza ba fainéant abi eskizenga pona terme ndé na employé abi comment bino bozaka na mboka me bo permettre ba producteur na bino ya mboka ba bengisaka biso to yaka to memi mbongo to sali une partie à tokei a révolta penser nanga ngapi pourquoi lobi tala producteur wa bengisinga ye wana. C'est toute la première fois que je suis musicien où il y a Sala Kombo
a présenté moninga na musicien producteur abi producteur ye wana bino bozoni okwama oyembaka bien nalanda musano musu na YouTube bava bango baloba nanga nalande mission moko osala na Kazarema nasala mission moko na Kazarema bapozanga ba questions opozenga émission ne comment une affaire na ba 50 tal 1000 la vie pour ba comment frère Nelito chante comme la sœur Lombongo azala intéressé ya Rolanda interview wana abi nalande interview wana wow kanga mana producteur première rencontre nanga voilà donc et à partir wana to comme apeko sola aza vraiment mosala nzambe. Mais pour monsieur Soubalobara que non la sœur Lombongo c'est une orgueilleuse tout à fait pour aborder c'est pas du tout difficile pardon facile c'est vraiment donc faut que tu en as angle mon ba toilement pour au joindre sœur Lombongo. Bon mutu na mutu azana ba façon d'être naie et puis tant to kuta na rato tozo sur la Saint-Esprit faut guider. Ce n'est pas n'importe qui va s'attacher à naie. Les gens mutu muso s'attacher naie à soujar yo pour la telamba pembe. Les gens mutu muso ba prochaque étape pour na pembe non parce qu'azana mal réputation. Alors on a koki ko retenir to ko recevoir n'importe qui te aza mosali mutu agumba ka mabolongo. Na ko biselo ko moko ko tonganda ko ezwaka ba nena bambula. Mais kokoi sango ezaka na mukolo moko. Bakoki koya na lie oto vandi ya kitoko boye ezui bambula po telema. Mais so balobi bakoi sango bakoi sango na mukolo moko. Eza lokola témoignage. Je peux pas ya kokangama na n'importe qui ou na n'importe quoi parce que na yebi conduite na été. Il faut na kangama na mutu oyo naza convaincu peut-être. Ndé peut-être trop ça la marche ensemble. Ce qui naza convaincu te na koyi kozwaka mutu no te na s'attacher na ye. Peut-être eza ba raison oyo ye atambola kanango. Alors, frère Nelito, yo pose à difficile pour atteindre yo bazwa yo? Non. Car ndé na oti kolobawa na ozala facile na moto Saint-Esprit zo convaincu ngake naza na ye. Mais na moto Saint-Esprit convaincu ngate c'est que na ozala difficile. Merci frère Nelito. Alors, to koti na album na ebité na bengango ni clip oyo ya coronavirus ocho sala. Alors, ni ne pour ça que po bimisa nzembo ya coronavirus. Wow. Nzembo yo navandaki na ndako na yoki producteur moko ya studio a benginga alobi frère Nelito nzamba matinge loko moko oya oyemba nzembo ya coronavirus na bisenga alobi wow mon frère na momoyo na mbongo te ya kufutaka su na ba studio na mbongo talobi te ngai na osala instrumental yo yaka ka poser voix nakei na koti ton na ye na bisete instrumental ango ati instrumental nzembo ngo na ye na yoki nabini na koti na cabine zwanga tango na koti na yembi nzembo wana na espace ya 3 minutes ton na siso yemba ngo na bimi na ebisenga lobi oh tango na yoka ba partir ko zana mo berer to bandela tango yoki alobi atelemi apienga mbota obi nanga non tu as bien chanté ezana bisika to rectifier tenga bata ko simba bité mbala moko asali mastering nango le même jour à Depro nzamba pambola mwa mobali oyo yenda za producteur wa produire album ya frère na biso Timba Rebot ya Midaso Samuel nzamba pambola yo isiko zali tango asili sa sali masenga musala wana non même air to publier yango na YouTube na moma wana nzembo wana etalami mbala moko suis mi à vie mbala moko na oki mutu moko abengi ngai alobi papa na landi nzembo sikoyo na bezo yana sala clip ya nzembo wana Ginosco nzamba pambola yo pe na ke basali clip ya nzembo wana na oyebisa yo na téléphone nanga na komi une affaire na ba 5 quelques vidéos ya live la majorité batu bazo sala ngo ba share ngo na YouTube asali nzembo asali azo sala vidéo ya live ya nzembo ngo bazolela et bazaka batu libanda ba États-Unis ba Canada je pense que tala ki ngo na YouTube yo potali nzembo ngo donc ezaki nzembo moko teke na vandi na komi yango ezaki nzembo moko nzambe asimbi motema producteur wana a de pro abenga ngana yana yemba na tina yembi yango même nga moko tina vandi awa bespoir nzembo wana esali ka le même jour presque tous les radios angolais obeta nzembo wana babando benga nga mbala moko irma nzembo wana zola na programme à 22h nazaki na Markt na uti Markt na okita na taxi na bandi kotambo na yoki yango na 4 programmes à radio. Tant on a commis na ndako ba benginga les sources na bato à radio nationale na radio 5 alobi nanga ke irma Nelito tinda kombo na yo complet tinda la numéro na yo to bengo siko landa nzembo donc nanga moko na ebité donc
nzamba za lokumu apambola pena producteur wana Adepro apambola na Guinos ku bato basali musala oyo. Mais quand même na nzembo ngoko yo kango yo moko tongo vandi vraiment omi lobeli nini par rapport à coronavirus malgré na nzembo ko kiko exprimer ngo mingité et na landa kango ezaki vraiment na cadre large donc au mekai ko tsala ngo en résumé mais na yo moko na étant que serviteur de Dieu chante de l'Éternel nino ko loba par rapport à coronavirus. Wow, coronavirus na lobelo romoko c'est une épidémie où il y a simbi monde. Mais Babiloko yo étant que moi dans Nzambe Apocalypse 6, 7 à 8 soko landi yango tanga ngo bien au monde ba makambo nyonso to ezolo bama na kati na mwana Nzambe oyo aza ayamba Yesu comme Seigneur et Sauveur na ye coronavirus e bangi sete po oyo atanga ka Bible makambo na Apocalypse seloba eloba mapito et eza mon pepe moko ye nakoya nango ezota la pena bakundima ya bato parce que ngana zaka na prière so na osambela à partir malade na minimiza yango soko landi nzembo na lobi malade moko te eza na molai koleka kombo ya Yesu. Notre Dieu aza capable akubikisa abikisa ba le Dieu lépreux o bazala ki ya kubenga libanda mboka Yesu abikisa bango. Yesu azobikisa maladie ya sida oyo minganga balobi ke impossible muta obika te babika. Femme y a perdu du sang pendant 12 ans. Asimbika kelamba na lingango na français Bible lobi cette femme oyo a perdu du sang elle avait touché seulement la peau de la robe ya Jésus. Bible zoloba immédiatement akangolami. Moka Katani a 38 ans, jeune homme il a 33 ans, aïe, à Telemi, à Lobi na Moka Katani a 38 ans, pe à Biki. Moi na Mobile a 33 ans, Biki si malade il a 38 ans. C'est que ezan est loko moko te pas Nzambe, te pas Yesu, ou ekoki koleka molai ba kombo wana. Et pas Nzambe tout est possible. Donc il banga na yo te za mo pepe oyo ye e koleka pe nazo croire na Nzambo yo ndimela eleki déjà. Ya Gigi vraiment oya simbi Regina biso noko sepela o balancer les biso na no extrait wana ya nzembo coronavirus. Malade yo coronavirus o uti wapi? Apasi konyokwama bitumba la bafoka lelo pe komi maladi Nzambe na ngai oza wapio mabote beleza kolela Amerika Europe Asia lelo pe maladi kiti na Afrika na biso ayae tobeleli yo Nzambe na kimbangwe tobeleli yo Nzambe na tina bala yo kakolela ya bana na yo Yesu ite biso batutu depandaka na batu ya libanda lelo maladi batina batu ya libanda ebandi kokita na bamboka na biso ya Afrika po banani basunga banani o po banani bapesa banani loboko toleli yo Yesu yokakolelo yo bana Sopini te marabiso na se ya makolo na yo lokola Dawidi alobi je lève mes yeux vers les montagnes d'où me viendra le secours vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre Nzambe na ngai jamakanda wanyo nayebi na maladi moko te oye koki koleka molai ya kombo na yo Yesu
lolenge obikisa ledu lepre nzambe na ngai oza na makoki ya kosilisa okono yo nzambe na ngai chamakanda wani nzambe na ngai toleli yo butu mpe na moi yoka kolela ya mabota ebele nzambe toleli yo butu mpe na moi yoka kolela ya bana na yo shama toleli yo butu mpe na moi soki yo te mosusu nani oyo akoki kosunga biso totie likia na biso epai na yo parceke yo ndoza na liloba ya suka. Merci Jésus. Vraiment déjà des retours na kati ya plateau na biso bomoni quand même extrait ya nzembo na biso ya coronavirus mais tout le bela na kati ya album selon conception ya clip wana na moni oyembi pe quand même kimbangu na kati ya concept wana yeko sani wow nalobi yoka kolela ya bana na yo Yesu na ngai tobeleli yo nzambe na kimbangwe tobeleli yo nzambe na dina bala tango nazoloba tobeleli yo nzamba kimbango. Moi je suis pas kimbangiste mais tobungaka te. Kimbangu c'est un homme de Dieu et tango nazolobela kimbangu nasambela na kimbangu te natangi kombo diangenda te natangi ya dialunga te natangi ya kisolokele te. Moi j'ai cité le nom de Simon Kimbangu et j'ai cité aussi le nom de Mouzé Adinabal. Tango natangi bango na otanga bango parce que na yebaki batona bazaki ba homme fort. Kimbangu asalela nzambe na ye na solo. Et ndenge pe na koloba Adinabal asalela ki nzambe na ye ya solo. Pour moi, il y a beaucoup de gens qui sali réclamation. Mais Raymond Elito yoza chrétien pour nani notangi komba Kimbangu. Oui. Ezana bato ebele tolobaka, ezana ba passé ebele lelo to betela ratolo. Moi naza mwana ya passé kingani. Pourtant moso asopela ki o mafuta. Pourtant moso bozala ki na bonne relation. Et lobi au mona soki bokabwani yo kaka moto obeta ki tolo na tata wana telemo lobi ke c'est un magicien. Est-ce que obando zonga ke pa bato ke convainc que bato yo lobaka kaza homme sérieux? Et pourquoi lelo yo ko telemisa ki bonganga Kimbangu? Autant mosusu ya moto asopela mafuta lelo azana ngo plus que koleka Kimbangu. Oui, nazate pona na loba ma besoki ya bato. Moi j'ai cité les dieux de Kimbangu parce que nazo reconnaître Olandi na nzembo na lobi na beleli yo nzambe ya Kimbangu c'est que na bandi na nzambe oyo aza même likolo ya Kimbangu na beleli yo nzambe ya Mouzé Adinabal c'est que na bandi na nzambe oyo aza likolo ya Mouzé Adinabal. Ouais, na loba ki bongo c'est tout. Vraiment pour ba misusu ba loba Kimbangu aza likolo donc supérieur ya Yesu Masia. Mais kana na kati ya version ya nzembo yembi to moni pe obeleli Kimbangu mais donc Kimbangu ndetse aza en dessous ya Yesu Masia. Naza chrétien né de nouveau. Na croyaka na Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Et na monde ya débat to ya tembe, je suis pas là. Soki na otelema na otombola kombo Yesu na otombola kombo Nzambe ona lobi Nzamba Kimbangu nazate pona sala soit contradiction to na tombola soki nani to na loba nini na otombola Yesu ponga na zalanga chrétien na ndimela Yesu comme Seigneur et Sauveur na tomboli Nzamba Kimbangu na tomboli Nzamba Adinabal na yebike bango mibale ponanga na ndimela Nzambe c'est tout. Merci kaka na kati ya clip ango tomoni présence ya le prophète Élisée voilà. Le prophète Élisée quand même na kati ya clip wana pourquoi soit na yo portail cas sur prophète Élisée. Oui. Ngana yemba na activité moko nazala invité na activité wana wow je salue mon frère David Chiko ya yemba Nzambe ya bana Nzambe ya Yesu mwana mobali pito wa album kitoko Nzamba pambola ye nazalaki invité na activité na yemba na église ya prophète Élisée. C'est toute la première fois nanga na kota na église wana. Ma sœur na yembi na mboko yo na tamboli na beti na église ebele. Na yemba na église ya prophète Élisée, Elisa kabelanga 170 000 kwanza. Tango nazo yemba osopelanga mbongo lo Rwanda to monaka na film nigérien. Akabelanga montre ya Rolex. Kokoti Élisée na clip wana eza pona flatter ete.
mosala na nga nazo sala du début jusqu'à la fin na flatter Yesu po na yebi bisika Yesu azwanga na bisika zo memanga na yebana raté ezalaka na certain jour na otala bato na TV na oloba wow mukoni nga na okoma mutu lokola mutu mukolo babimisanga na journal d'Angola o etala mangola mobimba na yebate mukolo na yamba ministre ya juventude ya Angola na yebate c'est que son obina tombola na tombola Yesu na Nzambe na flatter Elisée réalisateur wa sali clip wana assemblera na église Élysée na ba site tango tozo mona ke poto tsa site mona bise non naza na besoin partout to église na besoin de to simo kimbango to muza dina ba ngamu na za utinda ina bi tsa photo yo na partie église pe na ngolo kelanga église moko o eza na batu ba olela bazo prier tango asali na recherche ne et tant qu'il y a réalisateur église wana natali ba image wana moni yango pe ke oui eza valable kota na clip j'ai accepté. Otiki pe avanda ninga vanda kiona parce que tout le monde quand même il y a spiritualité selon le dire les ont dit il y a bato ndenge balo barake no prophète Élisée aza mutu moko ça là na ba magie mais pourquoi toi aussi tu as accepté quand même elongi na ifanda na kati Bible lobi nanga na jugete pour lobi na za jugete. La sœur Marie Missa moi chanter à lobi na nyaza na thermomètre ya koyeba température à vie mutu. Tout le monde a ça, moi, nous sommes faillibles. Peut-être faiblesité Élysée, bah, tu vas au na magie. Et bon, bah, oh, bah, ça la viol, mais bah, en coulisses. Bon, bah, oh, bah, t'es drogue, mais bah, en coulisses. Bah, yébanité. C'est que na bango, bah, t'es drogue. Na oh, yazo ça na kisi, bah, on y a tout bah, commettre les soumoumo, naza prophétité. Naza pe mutu te ko na roya, na yebito mususu mutu. Peut-être que na misu mibale. Mutu alo bakaza na kisi peut-être yaza na misu 4 ou 7. Peut-être yenda royeba mais na part nanga na zwaki musala Nzambe parce que na yoka na munoko Élisée azutanga kombo ngangate. Na yoka na munoko Élisée alobi nazo bimisa ba démon par au nom puissant de Jésus. Lokola kaka zo loba kombo Yesu nga na okwake. C'est un serviteur de Dieu. Pour moi c'est ça. Alors présence na yena clip non ça ne te gêne pas. Ça me fait du bien. Na yebi sur yo clip wana ezoleka batie yango avant émission ya prophète Élisée. Bazotia yango jour wana telemi na liboso ndako na nga na okimutu wana lobi na nga papa na otolanda batie publicité clip na yo na DSTV na futi mbongo te na zato musu na mbongo ke futa na ba chaîne wana te mais mutu moko boy asepeli ndenga moni longine peut-être eza wana atie yango clip wana na nzembo o ekomi na ba vie ya ebele parce que mutu na mutazo panzango selon ndenga lingi wow donc tozana poto tonga corps à Christ so gezaki na betaki kudu je pense pas que Elisa nga lingi longine kota Elisa lingi longine kota pona kata nzembo wana tangi nzambe na tomboli Yesu. Merci beaucoup, frère Nelitou Malobela Biso par rapport à album hormis Oeza coronavirus Nzembo yo sali yebisa biso album nini oyo ozo préparé na kati ya studio pour Pambola Bananza. Album nazo préparé Oeza na studio à bientôt zobima titre album wanezali kolela ya mwasi ezo dévolé na beti vola portugais na vola lingala et ya portugais titre na Oezali face à va acontecer milagre. Et donc si Dieu le veut, d'ici là, album déjà exauce à la disponibilité. Et ils en ont combien de titres? Ils en ont 10 titres. Ils en ont 10 titres. Nakati nango sali ba fit te ndenge pas David Abike non ya bengi na bato ba ebana te pa na yo bengi saki quand même bato. Non, wana za na raison hein, wana za na raison. Eza goût ya moto pe choix ya moto. L'album wana ngape eza na bato moi quelques bateaux na scène bango ba featuring lo balango papa David bazala bango pe bato ba yebani te yo pe bato ba yebani ah ouais mais quand même na mona ko mingi na ba affiche ce qui événement moko boye ya ba concert ya ba nos frères ou nos sœurs ou bazo ta République démocratique du Congo bazo ya robeta concert awa na mona ko plus na ba affiche mais bandeko na wana bate kwa Nzambi Reyobot tout ça ba quotidien na album na yo. Non, nazana featuring moko nde na osala na Tekwa Nzambi mususu na osala na Irma Jolie Makanda. Ouais. Ah donc ba choix ne porter kana basi mibalité. Non, mibali baza déjà pe aussi na scène na bango. Non, na ba oyo quand même baza déjà célèbre, hein? Ba oyo ndeti bantimba Reyobot ba obeta to moni quand même baza un peu belé là. Non. Et loko ti ndeki to zoa inspiration ezandenge Nzamba tambusaka moto. Nzamba tambusaka moto mona lobi na oke na sepele loko sala ngona moto boy na Congo eza na bato belé ba sala ba featuring na ba monsieur belé ba bima
jusqu'à maintenant l'album wana batala yango na bandako et bimate. Donc pour dire que nzambe po bimisa mutu ezaka te fona sa featuring na mutu ayebani. Ouais. Mais à ce que je n'ai pas constat par rapport à monde de la musique chrétienne en Angola, na moni plus bozaka ka moni kanditi moi click na bino moko bodo so sali click na bino moko boy ka bino na bino ka bo benga na boye bo sala eloko mais po bo benga yam su moto azali banda ya click na bino c'est un peu difficile pour ani ba sala ka ba caprice ou bien izalani. Non, problème est que les solo à click te. Nous sommes les enfants dédiés. Allez à cause de la banane nzambe to ba serviteur. Bible lobito kende partout to te ya lilo banaye. Mususu ezake na bengiye peut-être emploi du temps naye et concordé te. Mususu pe na koko benga lobi ke pesa nga caché. Et des fois tant mususu nga na zana mbongo ko pesa ye ya caché te. Malamu na cancelar. Na obenga muntu oyo azwa ko soutenir œuvre nanga. Il y a 100 peut-être na pays lango près. Pour la majorité a biso tout ça la presque album n'Angola, tout ça l'Angola ba effort personnel. Tout ça na ba producteur te. N'Angola ngana lobaka beaucoup plus ba producteur penza comme tel bazate. Ce sont les commerçants. Bato bazo linga batsa mbongo na bango nde ba osala commerce. Ba producteur surtout bito tala ba producteur. Eza ba vie na biso ba katoto. Ba papa na biso Philippe Lubasu, ba yuyu musique, ba pauvre. Oh, ndozo mona ke parce que un producteur tant a produit mutu. C'est qu'a produit nga album nange zaka te pote kama de kabinda kunene mais album nange zapo ebimite kama na Malawi na Botswana na Europe partout mais n'Angola tout le monde a un producteur a produit peut-être musicien so ka texte ka na parc dépendance toi texte na Choprette to na casa da juventude et sili Tu connais ça là? Oh, c'est qu'on photo tout na Angola. Tous a vraiment na caresse ya ba producteur. Donc c'est pour cela yangona sikoyo loko na producteur azate ngana obengi sa yo tant que frère nanga ou sœur nanga o ya o soutenir nanga o tindikanga. O sengi exemple caché na moment na zana ngote pour ngape nazo batala loko la yo. C'est que na o cancela. Ce qu'on frère Nelly tout déjà na kati Angola na ba album o bande ko na biso peto mona ba obimisa. Mungongo no se côté na album manana. Bon, Irma Jolie Frère Mbuta baza moi mingi baza vraiment belé album na bango ça déjà sur le marché baza. Alors il a connu aux déplorer par rapport à mon abino musical chrétien parce que na moni apparemment pe bolingo ils ont tezo régné penzate parce que ceux qui ndeko akepo aborder moninga yaka oyembela ngai akaba caché il comme ni ezo bozo déplorer plus. Oui yangwana na oloba muto aza chrétien Bible lobi l'amour supporte tout. Peu importe kozanga to, peu importe problème, et si ka bolingweza et couvra nyonso. Et là on a na lobaka na bande ko na biso ezaka amour. Tant on a zolo ba Christ à moi c'est que Yesu katinanga. Yesu a bolingo. Nzamba za bolingo. Et prévane nzamba la ki sabiso amour na ye akaba mwana na ye moko. Ya likinda po tia moto po yo nanga lelo toza peut-être ba otozali. Alors, ici, Kabolingweza, Barankin, Bamakambo Mikie et aux alates. Nganet na part dans na yebite, na luka na zala bien presque na mototo. Et puis, musicien nyon surtout, yamboko. O ya sala kombo na o ya sala kombote, o alobia yebi neli tote peut-être aux ala ironie. Na sola na bango tout bien. Et puis, na part na ngai, so na tie concert na ngai. Presque tous les musiciens azana kombo so na bengisa ya concert nanga et pas au vendre atom du début jusqu'à la fin. Peut-être ça nengi en collaboration nga dans la kanaye. Peut-être ça façon de parler nanga devant ye. Parce que na makambu tout kobo sanate droit de naître ses alliés. Ouais. Et respect, charité bien ordonnée commence par soi-même. Soko lingaka ba respecter yo bandana no ko respecter bato. Pour bato ando respecter. Une fois dans mon concert, il y a notre frère Moïse Lokosa, voilà. On a habité sur Yebi, mais une fois dans mon ayo, Isaki par invitation, Bezalai kaka bon, et Mutumoro Boya, mais Mayo Karapo au assister à un concert. Non, Isaki par invitation. Yemoko. Ouais, par Yemoko. Donc sur la cabine na bango nyonso. Na so na bango nyonso kitoko. Mais parce qu'il y a un frère à Meka qui bon frère Nelly tout un frère moi quoi sur là on est bien mais un peu orgueilleux. Non, ce qui va le bien orgueilleux. Oyebi munene bendara munene. Orgueil
charisme eza na bato ebele bayeba yango te elongiso ekomi kobambama déjà na balabala. Faut comme un peu prudent malgré Nzambe. Il faut se discipliner. Il y a exemple nga na melaka masanga te nga na kota ba bar te parce que yo nga na yebi na nga yo tant que frère na nga tom so melaka ba masanga na yo o kota ba bar na ozana ba bêtise na ope mususu peut-être salaka na zana nga te pona juger yo na ko se protéger karati na ko se protéger oh batu tout obe juger ngai ke nazala ko orgueilleux soka pusani pembe na ngo mona changer langage alobi wow 1500 fois na va no ke na va na moto kingani au moins na ebise yango te za réseau tangina na komba moto wana vandana nga parce que comprendre nga et problème eza na biso eza nini nous les africains et puis batu to bara beaucoup plus lingala to luka ko pesa moto considération faut na yeba yo or bongo te na vie considérer ngai avant yebanga tango ko approcher nga o yebinga siko bien to kobami na considération mususu yo zo juger ngai selon makanisi na yo maintenant no yebi to nga na za parce que ndeni nga na ko approcher. Ouais. Mais quand il y a album noyo zo préparé wana o te kelango ka en Angola? Non, album wana soki nzamba sungi neti ya portugais na otekango vraiment en Angola. O izaki na phase ya lingala, français, moi quelques langues wana nde otekama na niveau ya libanda. Soki nzamba sungi parce que nazali na mo ba voyage mo po makambo ba maladie onde mutu et salibiso mo mpe nini. Mais soki nzamba sungi et libanda. Mais par rapport à milieu angolais awa na ndenge bozo meka ko évoluer na carrière na bino au trouvant gonde ni difficile pour intégrer milieu ngo mbezaki un peu facile. Non, ezaki difficile. Ezaki difficile pourquoi il y a beaucoup de gens ezaki qui peut ba fungwelo to musu porte babande ko kanga porte et avec Nzambe na sœur nanga moko boye joli makanda Nzamba pambula mwana mwasi wana. Et un certain jour, tu as une radio, tu as un CD, tu as une radio, tu as non, tu sais pas une voix, il y a frère Wana, tu as besoin de l'interview. Na une radio, tant que tu as un sœur, tu as besoin de musique na mboka na biso. Ngala ni na kota, lobi non frère, tu as na kota. À côté à ça l'interview. Tant nga na koti, bazu CD na nga batie. Balobi avant de présenter bino musicien, boyo kana nzembo. Album ebeti nzembo wane beta bayamba une affaire ya ba 170 chamada ya bato alibanda bazobenga journaliste alobi ezamba la liboso ma to bando yamba musicien yebani te na plateau na biso to yamba ba chamada bo misu balobi non wana José Ndita mutazo yamba mususu lor mbongo mususu Rebecca donc et ça débat tangu na silisi impart wana ndenge le kan émission oyebi ke nazo kita na escalier na ya kokuta ser wana azo bana ser jola lobi bino pe boye baraté joli nazo comprendre yo te yo zanata musicien abimi na mboko yo faut kumbeka boke TV faut kumbeka boke de radio okoma ko kotisa na balanga mo wane lobama na seka oui ezala biso boye ezala passe abi okoma kotisa na balanga waouh difficile mais na yebisi yo Bible ka ndenge zoloba ke bisika tout botie makolo na bino epesameli yo c'est que pesameli biso ngana ngola na koma mise sans frontières ngala koma oleka télévision ngola na lali na lamuki babenga irma ya oleka émission oui na botama na tomo suna ngola te na botama tomo suna winji na ke kola na kisasa na yeboyi donc lelo nzamba fungula ba porte moko babimisanga na journal d'Angola na zui journal babengi nga balobi kendo ta na journal to bimission na journal ba beti biographie ya musala nanga na lobi ke bisika to tchema kola avec Nzambe et pesa melio donc c'est difficile pour toi s'intégrer dans monde yango ya musique pe ya mboko mais na moni apparemment un joli makanda ndi muto meka ko pistonner bino moi trop par rapport à baseur mususu non na part nanga oui faut que la vérité kozala lokola français te français ndi marabia muto so muto akufa lobi il était bon cet homme faut ça bien aza ser moko Nzamba pambolai ce qui freine li to azo opportunité ko leka ba radio yangola ce qui freine li to azo opportunité ko leka télévision angola c'est à cause à ser wana hier mon soir fortifié anga lembi ba bengi yo okende ko leka na télévision ke to mona bisa mama na zapena na tante abinanga okende te TV ba bengi su yo na bisa to musu kamino ezate na minute mona abinanga to ya ozwayo Ser Jolina mobali na ye papa Richard Makanda Nzamba pambola couple oyo bayaka musu baye bazwinga na ke interview na 6 22h
bakumbinga l'interview 23h ba yozong salata musuna ndakunanga. Ce n'est pas n'importe qui. Nzamba pambola est vraiment abondamment na bien et puis azo sala on kato musuna frère Nelitote. Asala ngona bato belé. Ou bazo pesa rapé témoignage na ye. Vraiment parce que na mona ki on peut pas sœur Clarisse vraiment joli sœur jolie makanda nzamba pambola obisi koza ba shalom na webele en poto clôturer émission na biso vraiment donc question à suka frère Nelito na milieu chrétien ndenge album ya bande comme so ces autres toka réseau beta mena ba concert na yo pena na yo ka ote yemba nzembo à part leur mbongo. Il y a peut-être un bateau baza déjà libanda mboka na biso mais entre vous ka ba collègue en Angola na yo ka ote oyemba pe nzembo ya ndeko na omoko awa. Non, na yembaka nazana concert mo na beta na yemba nzembo ya Serge Joly et na lingaka moi c'est mon soso Christine Kabe ya yemba nzembo moko Shamae Shama Sharama nzembo ya ser na ngai pambola ye ayemba nzembo moko alobi kolonga na yebi nazanelo kwa Mungu na teo oye kopekisa yawe asalela ngai libonde linangae esimba mina nani kulela na ngai nanya yoki azangi mawa donc naimbaka. Merci beaucoup frère Nelito. Donc comme de frère Nelito quand même il est un peu gentil avec tout le monde donc connexion vraiment malamu ezoleka frère Nelito message ya suka pona ko clore émission na biso et pa baima so bana ki biso ba yebi siko frère Nelito azanani nini okoloba na bango pona to clore émission na biso alelo. Message nanga suka na ina yebisa yo ndeko nanga. J'ai une chanson na loyembo na yemba uta na botama nanu na mona mbo ya kisita te. Nanu na yokate mbo aboti basalier césarienne. Nazo pesa yo beaucoup plus d'interaction naza ko yemba na ngana kende mingi koto abasi. Et na loyembo wana na kenda mingi na mokanda na Exode chapitre 23 verset 26 esika Bible zolo banangai na mboka na ye basi bikomba bakozala te. Bible lobi na mboka na ye basopize mi bakozala te. Na yena fortifié yo mwasi oyo okota na ndako libala ta mosusu 10 ans 5 ans ozobota te. Na yebiso loko moko soki mbwa oyo aza nyama bapeselaka ye mbongo adot te bamelelaka ye masanga te mais mbwa azobota bana 10 bana 15 pourquoi pas yo moto nzamba sale tanga azosala mwasi alobi na sali mwasi po amelisa alobi na sali bino po botondisa mokili c'est que epa na yo via stérilité koki kozala te na yo mobali ozo wumela na problème il y a impression c'est plutôt nazo ko peso maloba espoir croire na nzambe nzambe basimbaki na maloba na ye alobi na mboka na ye bikomba bazate basopizemi bakozala te alobi na biso to tondisa il n'est pas bon que l'homme soit seul tango azolo babongo seka yebiki okobala okobota bakobenga yo papa to bakobenga yo mama maloba na nga na après midi na lelo na ye koyebisa yo yo mutu eliki ekomaki yo ntango mosusu na kosuka kopedre eliki ya te yokana yebiso eloko moko peu importe souffrance ozoleka nango wana epreva mosalo yo nazoleka e batuninga wapi nzambe asala bango pe bamona bate mondelo na nzambe ya Biblia te nasimba te kisi nasimba te Yesu azali na bomoi kino lelo yo azali kosala te nazana nzambe nzambo yo azana bomoi azali na bomoi kobungisa eliki ya te kosimba bonganga te yo moto ozosalela nzambe peu importe ya souffrance ozoleka kwar na nzambe kolata singala loketo te po bungisa pele nzamba pesa yo bien aimé ozwa tango mosusu opportunité ya kokutana na bato ya minene ezalaki na nzela ya luvanium te ezalaki na nzela ya ista te mais ezalaki na nzela ya koyamba oyo yamba nzambe c'est ça yango na ye na yebisa yo ko pe d'espoir te simba nzambe.
Merci beaucoup, Frère Nelito. Vraiment, donc, Nzembo Yembi et Toussenga Mwamingi. Alors, contact nayo pour Mato Kabwana. Pour na baine so balandi biso, bipa yoapi. Bako yeba ko benga yo, pour na ba message à encouragement, pour ba somba discours, pour ba zoa. O ezali vraiment kati nayo. Lolengeni bako yo kozwa. Ouais, lolengi ya kozwanga numéro na nga ya téléphone ezali 900 soki tobeti code na biso ya Angola 00243 44 plutôt 943 48 98 31 942 09 99 87 yango wana ezali numéro nanga compte nanga YouTube Nelito Lembi Mbala soki po ya Facebook Nelito Lembi soko beto kozwanga na YouTube Nelito Lembi Mbala soki po s'abonner et kozala bien po otala misala ya frère Nelito otala ba interview ya frère Nelito otala ba concert ya frère Nelito otala ba nzembo ya frère Nelito ezali wana. Mon frère Nelito Bachalom, on a quand même au bateau belé, mais na mon coup c'est quand même au limité bateau pour aller le Bachalom à Balanzambe Biscanos Balandela. Na pesi Balanzambe nyonso mbote, mutu nyonso croyaka na Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur na yo. Jeune homme à 33 ans, oya bima na sena moyoyo, a balate, a botate, a commettre erreur te. Yo mutu croyaka na ye nzamba lola pambola yo na pesi yo bambote belé. Et na pesi nzamba lola lisusu merci pour l'opportunité parce que toze belé na mboka Angola et a sepeli accordé ngangolo na ya lelo na émission na bino mama nzamba pambola yo a pambola site na bino kende vraiment liboso parce que o pensaki nanga et nzamba pambola lisusu cameraman wa sali mosala a frère Gigi ngoyi nzamba lola zanga te ko pambola yo et sœur nanga Jolie Makanda mama nanga Hélène Kiazola papa nanga François Lembi ma sœur Thierry Lembi Francine Lembi toute famille Lembi na pesi bino mbote na ba frère obo sepelaka na frère na bino Nelito Philemon Zouzi Fiston Mbemba boze belé David Chico boza vraiment belé Adadia des pro Guinos Nzamba pambola bino na pesi bino vraiment bambote sika bozali et que le bon Dieu asopa le boko na yepe asopa mawangolu alongisa bino na bandako na bino alongisa biso na malade ya coronavirus bozala mitu bozala mikila te. Amen. Merci beaucoup, Frère Nelito, vraiment, pour Nabino. Donc, merci pour attention particulière à Orlando Biso. Donc, c'est déjà la fin de notre mission. Nous avons remercier Motis Kialanda, mon grand frère propre, Motis Kialanda. Gros bisous à toi, vraiment. Vous continuez à s'abonner massivement à la chaîne Nabiso à RMS New TV. Là, je pense que c'est pas Sergino, Victor au Mwanambuta depuis Brésil, Boza Ebele, Japonais, Okito, le potentiel. Et ceux qui n'a pas qui m'ont vu tes ali sumo pona nkola lelo Alexis Yamamoto l'homme de chaleur l'homme de Baïbinga ba plan vraiment donc tonga ya moke mutunya sazala na on anda photo tonga donc vraiment Alexis vraiment yo ngana tous ensemble vous s'abonner massivement la chaîne Nabiso et ça Biso bola mominge au prochain numéro pona lelo to soki wana au revoir. RMS News, Sokoling Hollanda, information, il y a Bosolo. Babi et Tozaka na chaîne Moko, chaîne où ils ont l'accès à l'information bien, Sokolingo tala ba clip bien. RMS Zali chaîne Yaba champion. S'abonner à RMS News. Et émission bien, Tozaka na RMS News TV. S'abonner à RMS News. Nenge ba champion ba zombie de Kibambi bazaka tikati ne sikao. Donc tous les champions penza photo les kana RMS TV awa bilengi lola. Que Dieu vous bénisse. Bolanda bo s'abonner massivement, s'abonner. Bon mona mamba kitoko linga mona ba clip bien ya Sœur Clarisse Wasali ya album Obra de Deus kende kuna na RMS News TV. Eza penza chaîne ya ba champion. Nyona kikongo to lo baka bendo bakulu. Loluta wo. Eza chaîne ya ba champion. Na leli chaîne au fort chaîne mo bimsara ba boga bimsara ba belle chérie dans so za belle chérie ka la chaîne no za boga ya la chaîne o sepela donc aba bataya ka muto benzo bimi clairement kitoko tona leli TV awa bilengi lola. Que Dieu vous bénisse.